les guerriers de la parole de Dieu, les pasteurs Miko Bachika du centre missionnaire La Source de Vie. Et voilà. Pourquoi je souffre? L'heure est arrivée. Pourquoi je souffre? À travers cette émission, tout ce qui était sous l'emprise du diable ont été bénis, délivrés, partagez la vidéo. Sinon, les livres des gens, chapitre 8, verset 32. C'est bien votre serviteur, pasteur Miko Bachika. Nzoto nayo elata nzoto. Partagez. Suivez l'émission. Pourquoi je souffre? Pourquoi je souffre? Une émission d'enseignement et de délivrance pour l'édification de l'église corps du Christ. Pourquoi je souffre? Une émission conçue pour les guerriers de la parole de Dieu, les pasteurs Miko Bachika du centre missionnaire La Source de Vie. Pourquoi je souffre? Pourquoi je souffre? À travers cette émission, tout ce qui était sous l'emprise du diable ont été bénis, délivrés et guéris. C'est le livre des gens, chapitre 8, verset 32. Partagez vidéo. Suivez l'émission. Pourquoi je souffre? Pourquoi je souffre? Une émission d'enseignement et de délivrance pour l'édification de l'église corps du Christ. Pourquoi je souffre? Une émission conçue pour les guerriers de la parole de Dieu, les pasteurs Miko Bachika du centre missionnaire La Source de Vie. Pourquoi je souffre? Pourquoi je souffre? À travers cette émission, tout ce qui était sous l'emprise du diable ont été bénis, délivrés et guéris. C'est le livre des gens, chapitre 8, la révélation ebandi. Okomi ngonga ya révélation, ngonga ya makambo minene. À présent, ngonga ya révélation, nous avons l'interprétation des songes. Pourquoi je souffre? Avec votre serviteur. Pourquoi je souffre? Le frère une Miko émission Bachika. d'enseignement et de délivrance pour l'édification Partagez de l'église vidéo, partagez Pourquoi je vidéo. souffre? Une émission conçue par les guerriers de la parole de Dieu, les pasteurs Miko Bachika du centre missionnaire La Source de Vie. Ebandi na Pourquoi je Asie, souffre? ebandi na Europe, Pourquoi je souffre? À travers cette ebandi na émission, Amérique, tout ce ebandi qui na était sous Océanie, l'emprise du diable ont été ebandi bénis, partout, délivrés ebandi et pe na guéris. Amérique, C'est le ebandi livre na des gens, Afrika, na RDC ebandi, verset 32. na Angola ebandi, na Congo Brazza, na Cameroun. Tozolobela bongo l'interprétation des songes. À présent, Ndoto koye suivez kobikisa l'émission. yo, Pourquoi je souffre? ndoto na yo osala Pourquoi je nango nini. souffre? Une émission d'enseignement mystère et de des délivrance songes. pour l'édification de l'église corps du Christ. Pourquoi je souffre? Voilà. Une émission conçue pour les guerriers de la parole de Dieu, les pasteurs Miko Bachika du centre missionnaire La Source de Vie. Pourquoi je souffre? Pourquoi je souffre? À travers cette émission, Pourquoi je souffre? tout ce qui était sous Ozo souffrir puisque ozo bomba bandoto na yo te. délivré et Ozo guéri. souffrir puisque oza konéglige bandoto na yo. 8, verset 32. Bitumba mosusu nzambe asatalisa yo na ndoto me yo négligea. Lelo bitumba wana elati nzoto na vi na yo mabe mpenza. À présent, suivez l'émission. Bon anniversaire Allegra Lukunku. Pourquoi je souffre? Nzambe apambola yo. Pourquoi je souffre? Apambola Une yo émission chako d'enseignement et de stone. délivrance pour Bato nyonso l'édification de bazofete l'église anniversaire. corps du Bon Christ. anniversaire Pourquoi na je bino. souffre? Une émission Tika ete bandoto na bino elata nzoto. les pasteurs Miko Bachika du centre missionnaire La Source de Vie. Pourquoi je souffre? Pourquoi je souffre? À travers cette émission, Nzoto na tout yo ce qui était elata sous nzoto. l'emprise du diable ont été bénis, délivrés et Nzoto na yo guéris. C'est le elata livre des gens, nzoto, elata chapitre nzoto. 8, verset 32. Partagez vidéo. Mwana na etumba epai nyonso zwami. Bana na etumba baza bano balula révélation, balinga révélation. Pourquoi je souffre? D'autres ont faire partie de la Pourquoi je révélation. souffre?
Une émission d'enseignement et de délivrance pour l'édification de l'Église Corps du Christ. Partagez vidéo, partagez Une vidéo. émission conçue pour les guerriers de la parole de Dieu, les pasteurs Mikou Bachika, du centre missionnaire La Source de Vie. Pourquoi je souffre? Pourquoi je souffre? À travers cette émission, tout ce qui était sous l'emprise du diable ont été bénis, délivrés et guéris. C'est le livre des Jean, chapitre 8, verset 30. Alors, à présent, suivez l'émission. Pourquoi je souffre? Pourquoi je souffre? Une émission d'enseignement et de délivrance pour l'édification de l'Église Corps du Christ. Pourquoi je souffre? Une émission conçue pour les guerriers de la parole de Dieu, les pasteurs Mikou Bachika, du centre missionnaire La Source de Vie. Pourquoi je souffre? Pourquoi je souffre? À travers cette émission, tout ce qui était sous l'emprise du diable ont été bénis, délivrés et guéris. C'est le livre des Jean, chapitre 8, verset 32. À présent, suivez l'émission. Pourquoi je souffre? Pourquoi je souffre? Une émission d'enseignement et de délivrance pour l'édification de l'Église Corps du Christ. Pourquoi je souffre? Une émission conçue pour les guerriers de la parole de Dieu, les pasteurs Mikou Bachika, du centre missionnaire La Source de Vie. Pourquoi je souffre? Pourquoi je souffre? À travers cette émission, tout ce qui était sous l'emprise du diable ont été bénis, délivrés et guéris. C'est long, le livre des Jean, chapitre 8, verset 32. À présent, suivez l'émission. Pourquoi je souffre? Pourquoi je souffre? Une émission d'enseignement et de délivrance pour l'édification de l'Église Corps du Christ. Pourquoi je souffre? Une émission conçue pour les guerriers de la parole de Dieu, les pasteurs Mikou Bachika, du centre missionnaire La Source de Vie. Pourquoi je souffre? Pourquoi je souffre? À travers cette émission, tout ce qui était sous l'emprise du diable ont été bénis, délivrés et guéris. C'est le livre des Jean, chapitre 8, verset 32. Semaine passée, bien aimé, ndoto ezali moyen oyo nzambe azali koutilize pour la communication na peuple na ye. À présent, Nzambe suivez l'émission. mingi bandoto mais batu baza kosokipe na yango. Pourquoi je souffre? Yango na Job 33 à Pourquoi partir je du verset souffre? 14. Une émission d'enseignement et de délivrance pour l'édification de l'Église Corps du Mais Christ. seulement l'homme ne prend Pourquoi je pas souffre? garde. Une émission Donc, batu conçue pour balingi les kaka guerriers de bakende la pa parole de Dieu, baprofete les pasteurs Mikou Bachika, du centre missionnaire La Source de Vie. bien aimé pour Nzambe alobela bango. Pourquoi je souffre? Pourquoi je souffre? À travers cette émission, tout ce qui était sous l'emprise du diable ont été bénis, délivrés et guéris. C'est long, le livre des Jean, chapitre 8, verset 32. alobi bana mike bakozwa bandoto, bakolo bakozwa bimoniseli, mpe bilenge bakozwa À présent, nzambe alobi suivez bana l'émission. mike bakosakola, bamikolo bakolota Pourquoi je ndoto, souffre? mpe bilenge Pourquoi je bakozwa souffre? bimoniseli. Une Donc émission bien aimé, d'enseignement donc et de la délivrance kati wana pour peut-être l'édification de yeli l'Église Corps du Christ. Pourquoi je souffre? Une émission conçue pour vos les fils guerriers et de la vos filles parole de Dieu. Les prophétiseront, pasteurs Mikou vos jeunes Bachika, gens, non, les centre vieillards auront des missionnaire La songes Source de et Vie. vos jeunes gens auront des visions. Pourquoi je Wana souffre? ezali ndenge Nzambe Pourquoi je alobelaki souffre? biso À bien travers aimé. cette Ntango ya émission, suka yango tokomi tout ce yango qui était okomona sous l'emprise bilaka du wana diable ntango ont été tokomaki bénis, na délivrés et ya guéris. Pentecote C'est le eyaki livre des Jean, lisama molimo chapitre 8, atutaki verset mpe 32. bato bakomaki kosakola bato bakomaki balobi talobola songo nyonso derrière biso bazoloba makelele. À présent, suivez l'émission. Voilà.
Pourquoi je souffre? Pourquoi je souffre? Une émission d'enseignement et de France pour l'édification de l'Église Corps du Christ. Pourquoi je souffre? Une émission conçue pour les guerriers de la parole de Dieu, les pasteurs Miko Bachika du centre missionnaire. Pourquoi je souffre? Pourquoi je souffre? À travers cette émission, tous qui étaient sous l'emprise du diable ont été bénis, délivrés et guéris selon les livres des Jean, chapitre 8. Voilà. Ok. Merci, merci. Faut être vigilant pour que émission malamu. Merci, merci. Merci. Ndekwaeb Sagibiso. Marie-Claire Mukendi, merci. Merci na Sandra Kabangu, merci na Émilie Gouter, Nzamba Pambolabino, na Kanisi pour maintenant, ça va, les sons est clair. Merci, ok, merci, merci. Alors, bien aimé, j'étais en train de dire que Nzambe alobi na Joël, que Nathan Wasuka Gosopa Moli Monaye, Bamikolo, Banamike Banini Bagozwa, ba révélation. Pe aiko confirmer ango tant que commis na acte des apôtres moko la Pentecôte tant église bandaki molimo akiti pe elakawana eko kokisama Pierre aiko confirmer ango. Pierre a confirmé ango alobi nzamba alobaki na mukanda Joël que vos fils et vos filles prophétiseront, vos vieillards auront des songes et vos jeunes gens auront des visions. Alors pourquoi Nzambe azopesa bilaka oyo ya kokitsa molimo na ye kati na batu po ayeba kolobela bango? Bien aimé, Nzambe alobaka pamba te, puisque Bible lobi que un peuple sans révélation c'est un peuple sans frein. Bible lobi vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Yango lelo na lingi tolobela bongo le but des songes na les origines des songes. Na lingi bolandanga malamu. Émission oyo émission oyo banda kolobela sur l'interprétation des songes, l'interprétation des songes, l'interprétation des songes et l'inkoloba kolimbo la bandoto. Tokoyi ko kota mbala moko na kolimbo la bandoto te sans que to expliquer bino bandoto eza nini, pourquoi Nzambe atizaka bandoto, bandoto tina nango eza nini, pe bit nango eza nini, pe euta wapi. Yango esengeli to fungola bino bien aimé po bo comprendre malamu. Likama bandoto oyo boye biango tozana ba buku oyo tosito komi pona bandoto na kanisi mikoleko ya boye ba kozwa yango. But ya émission oyo ezali ke mutu nyonso azala capable avant tout que n'est pas pasteur, avant tout que n'est pas ya frère et pas sœur et pas ndeko moko boye o que ndeko exposer ndoto na yo, bien aimé yo moko sala pena nous en mesure ya ko comprendre ndoto wana. Ndoto nyonso ezaka ka ndoto oyo esengeli oke nango epa ya mutu te. Tokotalisa bino bien aimé, pourquoi? Puisque il y a un danger. Il y a un danger na kozwa ndoto na yo komema yango epa ya mutu nyonso po ayeba kolimbo ela yango. Puisque mutu oyo zo mema, mutu oyo zo memela ndoto na yo po alimbola yango, oyebi état d'âme na ete, oyebi makanisi na ete. Bible dit maudit l'homme qui se confie dans l'homme. Bien aimé, mutu oyo zo memela ndoto yo yebi ba pensée na ete. Tala Nzambe oyo asali yo nanga, Nzambe azoloba nini? Azoloba que ce peuple m'honore des lèvres, mais son cœur est éloigné de moi. Donc Nzambe azotalisa que peuple oyo bato oyo bazokumisanga na bibebo, mais mitema na bango za musika nanga. Soki mutema ya mutu goza na musika na Nzambe. Bongo yo nanga bien aimé. Est-ce que mitema ya bato tozalaka na bango penza balingaka biso? Toyebite. Toyebite bien aimé, mitema ya bato tozalaka na bango. Motema ya papa na yo oyebi yango te. Motema ya mama na yo oyebi yango te. Motema bandeko na yo oyebi yango te. Mais yo kotalaka koma za ndeko na ngaza akosala nga mabete. Bien aimé, yo muto lobi ndenge wana. Lokola ya za ndeko na nga akosala nga mabete, tikana ke ndeko yebise ndoto. Mais na yebisi yo ke il y a un danger. Yango Nzambe lobi ke maudit l'homme qui se confie dans l'homme. Tozomona nani Joseph likolo ya ndoto batekaki bato ya kene ko yebisa bandoto bazalaki bato musute bien aimé, bazalaki famille na ye propre. Petangu ya zo kende ko yebisa ndoto bien aimé, azalaki mutu oyo azalaki komela mo biloko kolia
donc azali kokende kopambola bango azali kokende kosunga bango. Mais malgré cela hésita quitter pour baïba côté kaé bien aimé, malgré cela hésita quitter pour baïba ko sala mabe. Yango wana ngana koyebisa yoke kozwa ndoto na yo koyebisa mutu nyonso eza na danger makasi oyo yebite. Yo zo kansaka azande konanga azande konanga. Namoni même na ba église. Namoni ba sœur rebelle, namoni ba frère rebelle, so ka loti ndoto azoluka frère moko na église. Frère, ta ndoto ngana lota. Est-ce que frère wana yo yebi? Pour l'église, toza wana, toza pe na ba kadiam pemba. Toza na ba agent ténèbres, ba agent conscient, na ba agent inconscient. O baza na kati ba église. Bien aimé bango ba ya ba mission de service. Musala ba yeko sa na église yo yebi yango te. Ba ko yiko zwa ndoto na wana bien aimé ba zwi yango, ba memi yango na famille na yo o bazoluka ba sala yo mabe, pe lobi makambo yeli yo mabe. Yo yebite yango tomona batu mususu alotaki ndoto ke azobala kalate, mais malgré alota ndoto azobala kalate libala wana yakate. Pourquoi? Tango pesaki ndoto wana bazwi ke bake ko serrer libala wana bakangi yango penza malamu yango wana okomona ndoto ngana lota ekokisama te. Bien aimé, puisque yo moko oyebaki kobomba sekelete ndoto ezali secret ya mutu, ndoto eza eloko kosakana te. Bien aimé, ndoto ngana lobaka eza message ko utepa ya Nzambe. D'ailleurs avant kututo kende nano et bongo nakoya kozongela likambo na lina loba sikoyo. Bien aimé, lelo na lingina lobela le beat des songes. Le beat des songes peut deuxième partie tokoya ko lobela kaka lelo so nzamba sungi biso tozwi tangu tokoya ko lobela bongo les origines des songes. Beat ya ndoto lingo lobanini. Pourquoi Nzambe alotisi yo ndoto? Pourquoi Nzambe atalisi yo makambo oyo? Pourquoi Nzambe alobeli yo likambo oyo? Bien aimé, sengeli toyeba Nzambe aza bavard te. Nzambe alobaka bilobela mwanza te. Nzambe alobaka biloba pamba te. Soki Nzambe alobi likambo Nzambe alobi ezalaka na tina. Nzambe alobaka pona nini, donc le but tolingi toyeba le but des songes. Alors bien aimé, pona koyeba le but des songes nazozwa kaka verset na biso moko oyo tokutaki ko utiliser oyo ezali na Job 33 verset 14 au verset 18. Pour verset oyo ezali penza capital bien aimé na likambo oyo ya bandoto. Job 33 verset 14 au verset 18. Soki totangi na Bible na biso habituel tokomona nini elobi Dieu parle cependant tantôt d'une manière tantôt d'une autre, mais seulement l'homme ne prend pas garde. Omoni version na biso ya Louis II. Version Louis II ezali version oyo totangaka couramment oyo toutilisaka na baeglise na biso yango wana version wana tobengaka yango Louis II. Eza version moko na français moko facile oyo bato nyonso tomeseni kolanda. Elobi Dieu parle cependant tantôt d'une manière tantôt d'une autre, mais seulement malheureusement l'homme ne prend pas garde. Alors lelo bien aimé toko continuer kaka na même verset, mais la lingi lelo to tanga yango pona ko définir le but des songes. Na ko linga lelo to tanga version mususu oyo eza na français moko et ko faire comprendre biso malam. Bible eza na ba version belé, toza na Louis II, toza na Darby, toza na Semer, toza na Osterwald, toza dans ba version eza ebelé. Mais lelo na lina zwa moko ya ba version mususu na ete soki ozali na yango bien aimé soko za nango okofungola pe otanga na ngai, puisque version oyo efungoli likambo ndoto malamu. Oyebi soko za un bon enseignant esengeli ke otanga ba version nyonso okanga maka na version moko te po ba version mususu efungolaka kitoko, efungolaka clair yango na likambo oya Job 33 verset 14 à 18 ndenge Louis II alobi que Dieu parle cependant tantôt d'une manière tantôt d'une autre, mais l'homme ne prend pas garde. Mais tokotanga ngo lelo na Osterwald, surtout bino ba oyo bozwa kotanga na ba portable na bino na ba tablette na bino bo télécharger ba Bible, fungo la version Osterwald okotanga na ngai bien aimé pe oko comprendre malamu likambu ya bandoto. Alors na version oyo bien aimé tango nazotanga donc Job 33 14 à 18 version Osterwald. Alors tozotanga bien aimé nazotanga au nom de Jésus-Christ. Dieu parle cependant une fois, deux fois, mais on n'y prend pas garde. En songe, par des visions nocturnes,
quand le sommeil tombe sur les humains, pendant qu'ils dorment sur leur couche, alors il ouvre l'oreille de l'homme et il met le sceau sur ses réprimandes afin de détourner l'homme de son œuvre et d'éloigner de lui l'orgueil, afin de préserver son âme de la force et sa vie de l'épée. Voilà, bien aimé, version Osterval à Pesibiso. Pour moi, vraiment, ils allaient tellement clair, vraiment, à expliquer Malamu. Osterval a expliqué Penza version Oyo, verset Oyo Malamu. Mais en réalité, que ce soit Osterval, que ce soit Louis II, bango se bazalo bango alikloba moko. Eza lokola ba belge ba français na bango balobi ba 70 balobi ba 90 mais ba français pe balobi 80 70 90. Au fait balobi ka likabu moko mais na ba français o ekeseni. Donc eza la contradiction mon côté. Donc bango nyoso mbalina Osterval na Louis II balobi eloko moko. Oui, bah, bien aimé, Moussal Nabino, frère Nabino Miko Bachika, c'est un théologien, donc na biloko pe na tangi na classe, donc yango on a zako tali samayelo pe na zona classe pour boye ba pe ko bénéficier na yango. Bien aimé, tant tozo ta la version Osterval pour na ko tali sabiso verset oyo ya Job 33 14 à 18, Osterval alobi nini? Alobi Dieu parle cependant une fois, deux fois, mais on n'y prend pas garde. Or, lui c'est quoi le baki? Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Mais awa, Osterval a hotel sabiso ke nzamba zolo bambala ebele, alobi mbala liboso, alobi mbala mibale, même mutu azako soso la te azako sala attention te. Avant tout na continuer na kene musika, na lingina talisa yo bien aimé que Osterval azako talisa biso. Kenzambe tango alobaka a insistaka yango tomonaka bandoto ebele olali oloti ndoto pe ndoto wana eza kozonga ndoto wana eza kozonga neti bato ebele ezalaka nini ndoto na ye namonaka kaka epa na biso na Afrique namonaka kaka epa na biso na Afrique papa ngai soki nalali na komprenaka te nalotaka kaka quartier na biso soki nalali nalotaka kaka nazolia na butu soki nalali nalotaka kaka bazolandanga mbangu donc ndoto wana ezongaka yango moni awa Osterval alobi que Dieu parle une fois, deux fois, mais on n'y prend pas garde. La ligne n'a anticipé qu'on y a bien aimé, tangu nyonso yo lali. Soki, au moni ndoto zonga. Cela veut dire que Dieu est en train d'insister. Donc Nzambe azako insister na likambu. Donc il faut aussi l'attention na likambuana. Tant Nzamba zo talisa yo mikolo nyonso ke ozalaka epa na bino na Afrique ozalaka epa na bino na Afrique bien aimé kozwa ndoto wana à la légèreté Nzamba zo talisa yango pamba te donc soki Nzamba taliso yango mbala na mbala eza na tina Nzamba zo talisa yo ke bazolanda mbangu keba Nzamba zo talisa yo yango pamba te soki Nzamba zo talisa ko nyonso balanda ko mbangu eza na tina donc cela veut dire que Mungu naza ko préparer likama Nzamba moni ke altaliso mbala liboso occupé te aye ko taliso mbala mibale occupé ta ko taliso mbala misatu keba bien aimé soko moni ndoto ezozonga donc c'est que Nzamba moni ke ozobeta ngo kara azomona ke ozobwakisa yango azotaliso mbala na mbala po oyeba ko comprendre afin que oyeba ko bika na likambo oyo munguna azako bongisa contre yo. Alors, te continuer. Dieu parle cependant une fois, deux fois, mais on n'y prend point garde. En songe par des visions nocturnes. Donc, azotal sabiso ke Nzamba lobaka na ndoto azotal sabiso ba vision nocturne. Donc, nocturne azotal sa na butu. Tangu yo lali Nzamba azotal so makambo minene. Quand le sommeil tombe sur les humains, d'autant c'est très important moi en Nzambe ozwaka tango ya kolala ezana moi ezana butu kozalaka mutu oyo aveyaka 24 sur 24 te kozala mutu oyo tango nyonso ozaka na Facebook te l'air moko tika Facebook si c'est possible kanga même nini portable na yo lala nanu bien aimé lala puisque tango yo kolala et koyi kozala tango oyo Nzamba kosepela po ayeba kolobela yo
eza tango oyo nzamba kosepela alobela yo bien-aimé. Na kopesa exemple ya mwasi na mobali. Bien-aimé, mwasi oyo azana besoin asolola na mobali na ye. Mais mwasi oyo azana besoin asolola na mobali, ye wana kaka avanda na ye na salon azotala TV. Mais leo ni ba kosolola na mobali. Mais mwasi oyo alingi penza ke mobali na ye basolola bien. Akotala te na salon bana bazali, na salon télévision distraction, na salon ba makambo belé en tout cas moyenté. Moi si wana ko sala ke akoluka par tous les moyens ba kota na chambre ye na mobali, pourtant ba koma na chambre bango mi balé mutako tungisa bango te, na tango wana problème na ye akoyeba ko présenter ngo mobali. Donc biso pe bien aimé nzambe tant que mobali alibala tango tozaka na besoin to sola na ye bien aimé yango esengeli to kota kapé na chambre olali. Tango lali bien aimé nzamba koya akoya ko solola na yo. Yango to mona ka mama so azana likamune tango so mona asi akota ki na chambre atiki papa na salon. Akota ki na chambre abongisi makamnyo so bien. Na chambre kuna azozila tango papa kokota po ayeba ko poser problème na ye. Donc sengeli ke bien aimé tango nyonso to yeba ko respectaka pongi eza très important. Yo ko banda ki Facebook télévision l'air nini nzamba ko yeba ko sola na yo bien aimé awa batalisi biso na Job 33 14 à 18 bazo tel biso na verset 15 que Dieu nous parle en songe par des visions nocturnes quand le sommeil tombe sur les humains. Donc tant alali penza nde tango nzamba zo profiter pour ayeba koya kosola na mutu quand le sommeil tombe sur les humains pendant qu'ils dorment sur leur couche. Tango mutalala kana mbeto na ya lali tango spaza ko nimba za ko ronfler surtout yo penza ko ronfler yo pe comme na excès. Hey! Ko la ronfler na yo pe leki mama, oza ko empêcher voisin na yo alala. Oza ko empêcher mobali no alala papa, oza ko empêcher mama soko moni bo tia pepsoda na zolo. Tia pepsoda na zolo po pongi wana pe leki. Hey! Okolala yo wana lokola cochon ma be penza. Lala pe ba ko zape na voisin pe azana besoin asola na nzambe. Lala pe na mesure. Lala ka pe o ronfla ka pe na mesure. O di ko ronfler musu eza malade. Ko ronfler musu eza malade. Soki yo ko ronfler eza malade bien aimé. Ozobeta basse, ozobeta guitare na ndoto. Balo bano tenga lala po nzamba sola nanga wana pe lekite. Hein? Wana komi ko empêcher maninga basola na nzambe wana mabe penza mabe belé mabe makasi mama soko monya alali kala zotia ningo na chai petsoda na zolo akolamuka chai petsoda ou bien mema et pas médecin pour ça ko empêcher osola na nzambe. Voilà bien aimé nakanisi to comprendre ngo balobi ke Dieu pour tozotala le but des songes but ya ndoto a tozo comprendre que bita liboso za po nzamba za na besoin asola na biso akosola na biso tango to lali wana nzamba eko sola na biso na nzela ya ba ndoto. Alors verset 16 elobi alors il ouvre l'oreille de l'homme. Donc erona muta lali a na za na version Osterwald Osterwald. Dans verset 16 balobi alors il ouvre l'oreille de l'homme. Il wana na nzambe nzambe tango mutalali nzambe eko fungola litoi ya mutu. Il ouvre l'oreille de l'homme et il met les sots sur ses réprimandes. Penzambe aye kotia mokoloto bien aimé na pamela na ye. Donc soki nzamba za na makambo a reprocher mutu akoya même tango mutalali nzamba fungole litoi na kanisa kamola kango balobi aye ko fungola ye litoi do nakati akamoli yango tango ko fungola ye litoi pe abandi ko tia ndanga abandi ko signer abandi ko talisa mutu ba pamela na ye yo vi ozo tambola nango nazo sepela nango te. Nakopesa exemple olali oloti ke ozana bilamba ya salite. Donc nzamba zo talisa yo ke vi ozo tambola eza vi ya mabe vi ya salite aza ko sepela nango te. Donc na talisi yo déjà awa déjà puisque na ko interpréter ba ndoto musu ndenge nazo kende hein pour na kopesa ba exemple tangu yo muto lali
oloti ke bien aimé omimoni na bilamba ya salite yeba ke nzamba zo sepela na yo te nzamba zo talisa yo ke etamboli na yo ezali mabe donc mutu oyo soko olali omoni ke oza na bilamba ya salite yeba ke oza na vie ya masumu oza na vie oyo nzamba zo sepela nango te etamboli na yo nzamba zo sepela na yango te yango wana bien aimé nzamba koya kotalisa wana akamoli yo litoi alobi il ouvre l'oreille de l'homme et il met les sceaux sur ses réprimandes donc nzamba ye kobeta sete na pamela na ye donc pamela ezali koréprimande na français donc nzamba ye kobeta sete tala etamboli na yo ezali mabe tala etamboli ndenge ozotambola naza kosepela na yango te yango wana nzamba kotalisa yo bilamba ya salite mais bien aimé soko ozali mwana nzambe esengeli oyeba langage ya nzambe nakanisi basoda bazalaka na langage na bango okomona basoda bazoloba nazo vendete ye nazo trandeze ye bien aimé esoko oza soda te koyeba yango te yango biso bana nzambe esengeli toyeba langage ya nzambe nzambe alobi nini je connais mes brebis et mes brebis me connaissent alobi ils connaissent même ma voix donc bakomprenaka même ntango nazolobela bango langage nanga bakomprenaka yango esengeli na biso koyeba bien aimé langage nini oyo nzambe autiliser na nzela ya bandoto il met les sceaux sur ses réprimandes verset 17 afin de détourner l'homme de son œuvre et d'éloigner de lui l'orgueil. On reprend verset 17 afin de détourner l'homme de son œuvre et de l'éloigner de l'orgueil. Nzambe tanga azolobela biso pe bien aimé pona kolongola biso na lolendo oyo toza nango kolongola biso na lolendo oyo toza nango bien aimé na kopesa exemple olali bengelanga leka olali tango olali mama yozo koma les songes il faut landala maka mususu onota tango olali ozomimona lokola nzamba talisi yo ndeke nini atalisi yo ndeke tobengaka paon atalisi yo paon na ye bien na lingala te aza ndeke oyo bien aimé na nsima na ye azalaka na masala moko etia multicolore etia bacouleur ebele ndeke wana soki alingi adendela bino okomona adéploye masala na ye ya nsima etia bacouleur ebele na ye te soki boyebi paon mpenza ya solo mpe na kati ya baenseignement oyo sur l'interprétation des songes tokozana partie oyo tokolobela les songes les animaux les songes liés aux animaux mais nazopesa bino baexemple moko kaka po bokomprenaka bien aimé ndenge toza kokende nzambe na verset 17 balobi Dieu parle à l'homme na verset 17 balobi afin de détourner l'homme de son œuvre donc mpona kolongola mutu na misala oyo azali kosala mpe baye kobakisa balobi et d'éloigner de lui l'orgueil orgueil nzambe akoki kotalisa yango omoni kaka ndeke wana babengi paon okomprendre namonaki paon moko atie masala boye paon wana azosala fiere mpo aza ndeke ya fiere bien aimé donc nzambe azotalisa yo ke bima na lolendo mpo nzambe alingi baorgueille te ozomona yango na verset 17 balobi misala tokosala ya mabe wana ya lolendo nzambe azosepela nango te ya moyibi nzambe akosepela nango te mpe ya lolendo nzambe alingaka alongola biso na banzela oyo wana verset 18 sikoyo balobi afin de préserver son âme de la force et sa vie de l'épée bien aimé nzambe azotalisa biso mpona koclotire na texte oyo soki azolobela mutu eza mpe mpona kolongola mutu na nkunda mpona kolongola mutu na libulu balobi l'orgueil précède la chute donc nzambe alobelaka biso mpona kolongola biso bien aimé na nkunda mpo kufa eza liboso alors nzambe akoya kolobela yo mpona kokebisa yo ke okufa te yango wana nzambe puisque bible elobi que Dieu n'aime pas la mort des pécheurs. Il désire que les pécheurs se répandent pour qu'ils puissent vivre. Yangwana nzamba koya kolobela biso na nzela ya bandoto. Alors, par texte oyo, tokoyi ko tirer bien aimé 4 buts oyo nzambe aza kolobela mutu na nzela ya bandoto. Tozoyi ko tirer 4 buts. Totina mine
o nzambe ayaka kolobela biso na bandoto tina ya liboso na ya mibale tozozwa yango na verset 16. Alors verset 16 bien aimé balobi nini balobi alors il ouvre l'oreille de l'homme et met les sots sur ses réprimandes. Et ni koloba nini premier but o nzambe azolobela biso na bandoto ezali pona ko avertir biso pona ko kebisa biso danger ezali boso pona ko kebisa biso danger ezali boso bien aimé esengeli ko keba nzambe alobelaka biso pona ko kebisa biso bien aimé to keba nzambe alobi ke mabe moko koyi koyela bino te sanke ngai nzambe nayeba korevele bino yango mais akorevele yo ndenge nini akoyi korevele yo na ndoto nakopesa bino exemple bien aimé nayebi te so napesaki yango lundi elekaki soki jeudi nayebi te. Alors exemple nazopesa ya papa oyo alali aloti ndoto papa oyo ntango alali aloti ndoto nini ke mutuka etuti ye mpe akufi papa oyo aleli butu mobimba ntango akomi na ntongo mwasi natuni papa okokende mosala te papa alobi mama naloti mabe mpenza naloti mabe makasi naloti ke mutuka etuti ngai mpe na kufi naloti mutuka etuti ngai mpe na kufi yango wana nazobanga na badescensé to esprit de mort ndenge ezoboma bato soki nakei nakoki koya kosala accident mpe na kufi yango nalingi nakende te navanda ndako mwasi bien papa oza na raison bachauffeur yango mpe nde bakoma komela zododo bakoya kotuta pamba tika avanda nayoka na ndako papa wana avanda na ndako azwi ntango ya kosambela te papa amoni kaka ndoto eza nango kaka ndoto alors nakende te navanda nanga na ndako donc précaution ya azwi bien aimé ezalaki avanda na ndako papa avandaki mpe na ndako akesi mosala te avandi ti ekokoma ba 17h 18h alobi bon anatanga nano journal azwi chaise longue atie na se ya nzete wana ezalaki kote ya mur boyebi kaka ndenge mapango na biso na afrika ezalaka nzete wana elaki kote ya mur papa wana avandi na se ya nzete azwi mwa bouteille ya bière azomela azotanga mpe journal na ye ntango avandi bien aimé mokete mutuka moko ezowuta kuna eza koya mutuka na ntango ezoya ekonstate ke frein esili ezalaki mituka oyo mpo histoire oyo ezalaki na yolo bien aimé tata oyo auti kolivre makala na wenze ya yolo bana kini boyebi yolo papa oyo auti kolivre makala oyo eutaki bakongo auti kolivre yango na wenze ya yolo alors ntango azozonga bien aimé akonstate nini ke frein esili frein esili na camion atali sikoyo na kosala ndenge nini ntango azokende mutuka ezokende bato mutuka longwala nzela papa azobunda na frein esili chauffeur ayebi ndenge ya kosala te alobi sikoyo na kosala ndenge ntango azokontinue na course ya liboma ya mutuka wana bien aimé na liboso akonstate nini wenze boyebi bawenza bitula bawenza butu oyo batekaka bathomson batekaka bakamundele batekaka badendo batekaka bakwanga batekaka bamapa batekaka mpe bafruit boyebi bawenze wana tata ye kokonstate ke wenze wana eza liboso bien aimé atikali kaka na 50 mètres abanda koramase bato ya wenze papa alobi te nakoboma bato ebele nasala ndenge nini mpona frene mutuka oyo bien aimé réflexe moko eyeli atali kaka mopanzi mire a clôture ya 3 mètres alobi na tout ata mire oyo comme ça mutuka ekotelema bato bakobika raisonnement ya chauffeur ezalaki bien bien réfléchi ake kotuta mire wana malheureusement nsima ya mire wana ezalaki na papa oyo akimaki liwa papa oyo akendeki mosala te mpo nzambe atalisi ye ke le danger ezali risque ezali ke bakotuta ye na mutuka bien aimé mutuka wana eramase clôture wana derrière clôture ayaki na tata donc tala kaka camion ya poids oyo babengi na kini silauka eramase na mire na tata na bouteille na ye ya masanga na journal nyonso papa akufi sur place ntango papa akufi sur place bato bakangi chauffeur babeta chauffeur mwasi azolela mwasi alobi soki nayebaka nzambe alobaki et pourtant nzambe alobaki mobali na nga na ntongo alobi ke nzambe atalisi eke camion ekoboma ye yango wana lelo akendeki mosala te mpona kokima liwa mais tala sikoyo liwa ngo ekolanda ntina ndako
bien aimé moi ça lobeza likambo chauffeur te nzamba sa tel seki likambo oyo donc faute na bango puisque bazwaki yango makambo nzoto nzamba tel se na molimo fallait pas comprendre que kufa oyo ezape likambo ya molimo oyo pe ekoyi koyela bango na molimo yango na lingina tel sabino bien aimé que tangu nzamba lobaka esengeli tozo ba précaution pe précaution mingi par rapport ya bandoto il faut toyeba ko bondela surtout sur les andoto ya avertissement oyo ke likama ezakoya esengeli ke obondela pona ko longola likambo wana ya liwa na kopesa bino deuxième exemple nakopesa bino exemple ya Ezekias nzamba talisaki ye ke kufa eza liboso na yo Ezekias bongisa déjà bisaka na yo bongisa succession na yo puisque kufa eza déjà liboso na yo Ezekias asalaki nini bien aimé Ezekias azongaki na mabondeli puisque nzamba avertisaki ye yango moni Ezekias azongaki na mabondeli pona ko bondela afin que likambo wana ekokisama te pe tango Ezekias azwaki ba précaution puisque nzamba avertisaki ye yango wana komona Ezekias alongolaki kufa liboso na ye. Donc tant que bandoto oyo ke yomo zomona ke za avertissement puisque on parlera aussi des songes qui nous annoncent les avertissements de Dieu. Tokolobela bandoto eza ko tel sa avertissement tokolobela pe yango. Donc bien aimé eza likambo il faut yeba ko zonga na mabondeli ko bondela makasi pona kolongola likambo wana. Mais avertissement monsieur zali nzamba zo talisa yo ke bima na vi wana po vi wana ko memona mabe. Donc wana sengeli obongo wana. Donc voilà, on a regoloba. Au moment où on a zoé sabno makambu oyo, je suis plus théorique. Naza plus théorique na makambu oyo, puisque tu reko kota mbala moko gate ndoto boy soko loti boy laxi boy ndoto boy soko loti boy. Il faut total sabno contexte bien aimé, puisque nous sommes en train de parler du mystère des songes. Nous sommes en train de parler qu'on a un titre et un livre na biso oyo ezali bongo le monde des songes et ses réalités. Le monde des songes et ses réalités yango total sabino nanu yango sima to ko kota na ba explication moko pratique o to bengi l'interprétation des songes soko moni mutalo bingai makama ndoto na yebi ezama bete même bala moko bandi ndoto bo elaxi bo donc bien aimé cette personne ne maîtrise pas la matière puisque il faut même mabino na contexte bo yeba ko comprendre makambu oyo malamu. Voilà, bien aimé, na moi, grâce Mukenza Basali, na yebi ke boko pambola ma mingi. Donc, tolobi que Dieu parle par des songes. D'abord, pona ko talisa biso likambuya ba avertissement. Verset 16, elobeli likambuya avertissement. Pe deuxième but, on nzamba zolo bela biso na bandoto. Deuxième but, bien aimé, eza toujours na verset 16. Na verset 16, balobi, alors il ouvre l'oreille de l'homme et deuxième partie, il met les sceaux sur ses réprimandes. Réprimande, na lui, c'est sur ses instructions. Donc, deuxième but, oyo nzamba zolobela biso na bandoto, ezali pona kotia mokoloto na malakisi na ye, to na liloba na ye. Donc, nzamba zo sele yango. Azo sele liloba wana. Donc, oyo wana, ezali deuxième but. Puis troisième but, ezali on a verset 17. Dans verset 17, balobi, afin de détourner l'homme de son œuvre. Afin de détourner l'homme de son œuvre et de l'éloigner de l'orgueil. Donc, Nzamba za koya kolobela biso, pona kolongola biso na nzela ya mabe. Pe kopesa biso pamela na nzela ya lolendo. Kolongola biso na lolendo pe kolongola biso na nzela ya mabe. Nzamba ko talisa yo bien aimé. Nzamba ko talisa yo que danger za liboso ndenge na lobaki. Yango na po a détourner na mabe wana akoya kolobelo na ndoto. Pe akoya kolobela yo tango susu ozana lolendo nzamba ko talisa yo. Wana pe troisième but. Pe quatrième but eza na verset 18. Na verset 18 balobi afin de préserver son âme de la force et sa vie de l'épée. Donc, elingo lobanini, zamba lobelaka biso pe, pona ko longola biso na nzela ya liwa. Nakanisi, ba mate anatea kimiko elekaki, soke zana mutalandaki ngai na lobaki boye. Mutu o aza spirituel, eza lokola ye baka kufa na ye. Yango tomonaka bato ebele.
soka kufi bato bien ayebaki kufa na ye tala yango bandai ko sala boy tala yango bandai ko sala boy. Bien aimé, un homme spirituel doit connaître le langage de Dieu, doit sentir le langage de Dieu, même pour na kufa na ye. Bien aimé, nzamba ko lobela ye tant susu na bandoto déjà ko comprendre que anga na komi ko kende. Donc bien aimé, c'est ça. Donc azo lobela biso deux fois soki eza posa na ye te ke to kufa akolobela biso po to keba nzela wana zo kende keba. Nzela wana zo kende keba. Bien aimé, na mona mutu azalaki ko voyager mais nzambe na ndoto nzamba talisie ke avion ekwei. Avion oyo do atalika amonika ndoto ke avion moko ya mataki avion ngo ekwei bato nyonso bakufi. Tango alamuki amonya nga ndengo na naloti ndoto mabe naloti avion na mataki c'était un homme d'affaires que avion ngo ekwei bato nyonso bakufi. Ole abonde la pona likambango bien ma bonde li penzate pena ko yebiso makambo oya ndoto soko moni ke za makambo ya makasi esengelo lu solo la basali na nzambe d'abord un o bazana ngolu ya likambo ya ndoto pe de deux o pe ba ko memona délivrance ko prier pona likambo wana afin ko ksamate ndeko amonika ka kabon a partager na mwasi na tala ndoto na loti ezana nga ndoto comme likambo na okende affaire wana za affaire moko ya mbongo minene foka na kende bien amende ko akei avion pe ekomi nango akufaki na avion te mais tango akiti na avion azui taxi po ememe l'hôtel nde taxi wana nde bien aimé ke ndeki kosala accident pe taxi ekufi bato nyonso bakufi. Donc nzambe atalisaki déjà kufa po eza teke nzambe soki atalisi avion okufaka na avion avion koki kozala langage oyo nzambe autilize po comprendre que danger ezali yango awa na 4e but oyo nzambe alobelaka biso na bandoto awa na Bible balobi na verset 18 donc Job 33 verset 18 afin de nous préserver de la fosse, afin de préserver son âme de la fosse et sa vie de l'épée. Épée zotali sape kaka kufa. Donc ezape bandoto oyo tokoya kotalisa bandoto oyo ezali lié na ba esprit de mort. Donc voilà bien aimé on a ouais koloba par rapport ya ba but ya ba ndoto. Donc tu comprends que ça a 4 buts. Premier but ezali nzamba lobelaka biso pona ko avertir biso. Deuxièmement nzambe tant azolobela biso aza ko mettre baso na ba instruction na ye. Troisième but ezali pona ko détourner mutu de l'orgueil pe na banzela ya mabe. Puis 4 but ezali afin de préserver l'âme de l'homme de la force. Donc obiksa mutuna kufa. Voilà on a ouais kolobana chapitre 1. Mais na lingina talisa bien aimé, les songes servent aussi à conseiller. Les songes servent aussi à conseiller. Nzambe tanga zolobela biso des fois ezali pe po apesa biso toli. Ezali po apesa biso pe toli bien aimé. Na ko pesa bino exemple. Marie na Joseph baboti mwana kombo na Jésus-Christ. Bien aimé, tant baboti mwana kombo Jésus-Christ, qu'est-ce qui s'est passé? Balobi ke Hérode alingaki aya koboma mwana wana. Nzambe aye kolobela bango na butu. Bien aimé, baloti ndoto ke bokende bokima na mwana oyo na Égypte. Puisque Hérode azokana a boma mwana. C'était na bango ba décider soit bandima soit baboya. Le bien et le mal sont devant toi, mais moi je te conseille de choisir le bien. Donc Nzamba alobelaka biso pe pona ko conseiller biso. Alobelaka biso pona ko conseiller biso. Na ko pesa exemple. Na ko pesa exemple. Olingi obala. Oso zui fiancé. Mais tant ozui fiancé na ndoto na yo, oloti mwasi na mobali. Toka ka yo moko na fiancé wana. Boza kolongola l'alliance. Boza kolongola l'alliance. Donc cela veut dire que nzamba zotalisa yo que libala wana ekokende musika te. Que séparation ezali. Ou bien ozui fiancé na kati ya fiancé na bino nzamba zotalisa yo que banzela na bino eza ya kokabwana. Bo komi na bifurcation o azui gauche o azui droite. Donc nzamba zo prévenir yo déjà que nzela wana zokende za malamu te fiancé wana yebake ekokabwana. C'est à toi soit d'accepter soit de refuser. Mais ce qu'on refuse un jour nzamba talisa nga soki na yo kaka. Donc Dieu
nous parle aussi au travers des songes pour pouvoir nous conseiller. Donc nzambe alobelaka biso mpe na bandoto mpona koyeba kopesa biso toli. Nzambe bandoto eza koservir biso na bi mpona conseil, mpe bandoto eza koservir biso bien aimé mpona koannoncer avenir. Donc nzambe annonsaka avenir ndenge nayebisi yo lelo oyo nzambe azotalisa ke mobali wana aza mobali ya vi na yo te, mais oboyi te asapesi déjà makambo nyonso bongo sikoyo na osali na choix te, oza na choix te ya solo. Mais ntango bokobalana yeba ke un jour que tu le veuilles ou pas yeba ke bokokabwana, mpe ntango bokokabwana okoloba ke soki nayebaka pourtant nzambe azala ya koloba, nzambe alobaka nga moko namonaka yango. Mais bien aimé, tu n'as pas respecté ozalaki pindaka na posa yo moko oyeba ko kende. Voilà. Alors troisièmement, ndoto eza ko servir biso pe lisusu na kopesa biso direction. Na kopesa biso direction. Ke olingako ke na gauche, nzamba atali soko ke na gauche te, kende na droite. Tomoni na ministère apôtre Paul ezalaki ndenge wana, eyamaka mutu kotala ngo sima. Apôtre Paul bien aimé azaro kende kote musunza malobi te ko kende kuna te kende kote kuna nde bazana bosenga na yo. Donc nzamba pesa kabiso pe bien aimé bandoto pona ko pesa talisa biso ba direction. Na ko pesa exemple yo lingio sala affaire onani na bana ko kende Dubai, to na bana ko kende Turquie to Chine, obongisi makamu nyonso. Mais nzambe na ndoto akoki kotalisa yo tango susu Angola, Luanda. Nzamba kotal soki Luanda omoni ba faire marcher bien makambo nyonso eleki très bien pe ozozonga na esengo. Donc nzamba talisi yo ke nzela ono nyoko kende ya Dubai ezalaki nango penser na été. Donc esengeli okeba donc oyoka nzambe. Soko tie tembe komona pe okei Dubai, okei Chine, okei Turquie. Ba ningo kineki na bango bazongi ba sepeli me yo zongi ozolela ozo regretter. Ozo regretter soki na yo kaka ndenge nzamba lobaki na nyana ke nanga boete ifana ke nanga Angola ekomi trop tard. Yango na nzamba lobike avant likambo ya ye alobelaka biso. Avant tout okende bien aimé na origine ya bandoto na lingina na lobela quand et où on peut recevoir un songe. Et pas ignos et pas nini bien aimé mutu akoki ko yamba message ko ute pa na nzambe. Soki na lina lobela point o puisque ya li point moko très capital na lingo pesa nga matoi na yo penza otia penza boyoki na yo bien aimé olandanga malamu. Quand et où on peut recevoir un songe. Et lingo loba tangu nini pe pa nini mutu akoyi ko yamba message ko ute pa na nzambe na nzela na ndoto. Puisque Bible lobi na biso toujours na Job 33, Bible lobi que Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Donc nzamba lobelaka lolenge est belé. Mais l'air nini nzamba koloba pe et pas nini nzambe akoloba. Alors bien aimé pour la répondre à la question oyo, na zongi na bino na texte ya Habakkuk chapitre 2. Habakkuk chapitre 2 verset 1er na 2e verset. Habakkuk chapitre 2 verset 1er na 2e verset. Alors je lis au nom de Jésus-Christ. Vous pouvez s'en amen. Voilà. À tes anniversaires, tu amen, il y a bien. Amen. Voilà. Tant que vous avez un message. Habakkuk 2, premier verset, na 2e verset. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. J'étais à mon poste et je me tenais sur la tour. Je veillais pour voir ce que l'Éternel me dirait et ce que je répliquerai après ma plainte. L'Éternel m'adressa la parole et il dit: écris la prophétie, grave-la sur des tables afin qu'on la lise couramment. Ah, bien aimé, Habakkuk a pesi biso penza éclaircissement. Habakkuk a pesi biso penza éclaircissement makasi. Nakanisi lelo nakolobela origine ya bandoto te, tokosuka kaka na bit ya bandoto na quand et où on peut recevoir un songe, puisque so to kende mulai, to kende na mulai makasi. Alors to kende malembe bien aimé, eza émission mo makambo lobeza belé na boy na pesa osala overdose. Donc il y a malembe pour oyeba kosimba ngo malamu koza lokoso elekate elisheba aigle de Dieu
Nzamba pambola yo, Annette, Esther MTB, Junior Mongonza, Doucia Pom Kololo, Chantal Bwengo, Sandra Kabangu, Nzamba pambola bino nyonso, a pambola bino ebele, bolanda makambo nazo yebisa bino, Nadia Rebecca, Nzambe a pambola peyo. Quand et où on peut recevoir un songe? Bien aimé Abakou Kalobi, j'étais à mon poste. Ah, bandida nuna où est-ce qu'on peut recevoir un songe? Abakou Kalobi, j'étais à mon poste et je me tenais sur la tour. Je veillais pour voir ce que l'Éternel me dirait. Donc, où est-ce qu'un homme peut recevoir un songe? Abakou Kalobi, ngai songe na ngai. Ton ngai message on azo zile ko ute pa na Nzambe na kozila yango na poste na ngai na esika na ngai. Na kozila yango na esika na ngai. Alors j'étais à mon poste et je me tenais sur la tour. Je veillais pour voir ce que l'Éternel me dirait. Bien aimé alobi na ko kende bitambola tambola te na kozala na poste na ngai na kozila ti Nzamba ko solola na ngai. Toyembaka nzembo moko na belela Nzambe nanga. Nabelela Nzambe na mawa, nabelela Nzambe nanga, kino akoya nulanga. Oyembaka yango mososola kati. Lelo tozomona bana na Nzambe bitambola tambola. Problème na biso zalia, où est-ce qu'on peut recevoir un message de Dieu? Puisque songe est un message. Songe ton doto ezali message o ezo ute pa na Nzambe. Mais epai nini Nzamba ko kolobela yo? Abakou Kalobi ngai na kozila Nzamba lobela kaka na poste na ngai pour voir ce que l'Éternel me dirait. Mais lelo bien aimé kende na ba église. Okomona batu balingi ko yoka prophète te. Soki ba yoki prophète moko azana kingakati, bangona ba ke kingakati. Soki ba yoki prophète moko azana kuna soki na Jelem, bangona ba ke na Jelem. So ba ki prophète moko azana Paris ye wana ko uta Bruxelles kimi mbango na Paris pour prophète moko ye penda pesa ka message ya bien azana Paris. So ba ki message prophète wana a komi na Liège bango wana ba kimi na Liège bien aimé ba ke ko landa prophète pour nini prophète ba message na ratakate bien aimé. Mais Abakou hotel c'est que ngai na kolanda prophète na gauche te ngai na kolanda prophète na droite te ngai na kolanda na kotika na poste na ngai ti Nzamba koloba na ngai. Abakou Kalobi clair bien aimé. Ah naza ko inventer likambu te naza ko talisa bino ba verset à l'appui. Abakou Kalobi, j'étais à mon poste et je me tenais sur la tour. Je veillais. Donc, se tenir sur la tour, cela veut dire nako bonde là. Donc, nazako bonde là. Je veillais pour voir ce que l'Éternel me dirait. Donc, nako bouger gauche droite cité. Mais lelo batuboni. Nake ne Kinshasa po prophète moko ba yebsinga kuna. Prophète wana soka peso ko yebso na couleur sous vêtement na yo. Prophète wana ko peso date de naissance à maman na yo. Est-ce que boyebite milimo mbiku des ali d'être comme na makambo wana to kolobela yango bien aimé. Tokolobela makambo wana nyonso na kanisi bozo comprendre bien aimé que makambo préliminaire on azo pesa bino eza très important que na kota na bino mbala moko soko moni boye laxi boye soko moni boye laxi boye wana te bien aimé wana te et sengeli bo comprendre na base ya makambo oyo pe bozana ngolo bien aimé ya kozala liboso ya un enseignant pasteur Miko Bachika qui est aussi un théologien qui est également un écrivain. So bon le ba livre belé nazo comme bien aimé nazo comme on a plaisir na ngai c'est une recommandation du Seigneur que babiloko yo ba révélation na pesio tengo na makomi pour peuple na ngaba ba kobika so ko za ngolu bien aimé ko zanga ba livre wana te j'ai au moins 45 livres j'ai au moins 45 livres mais ba livre ko misa mbala moko 30 te faut que na malembe mais ba livre ezaba outil oyo ko big sa vie na bino oyo ko changer ba ministère na bino oyo pe ko longola bino dépendant peut-être na basali na Nzambe. Bien aimé tozana tina te biso bana na Nzambe ko tambola gauche à droite oyebi bible zoloba ba ko yebisa bino na tango na suka prophète mo Christ mo kaza côté kuna bokende te akiti côté kuna bokende te yango moni abakuka lobi ngana ko tambola te ngana ko vanda na esika na ngai na poste na nga poste na yo ko zala église na yo mama
otike église na yo na église baluko bazomona ote moko bamona ndeni ote na ndeni séminaire moko kuna po prophète moko ayaki nyonso wana oke koluka babikula yo mabe penza yango bakoma kopesa bino baprofesia lokuta bakoyebisa ke mobali no za ndoki bokabwana sinota koboma yo ale oyoki obomi na libala nzoka nde eza nango nzambe te tokokoma na point wana bafausse prophétie bien aimé bandoto ya lokuta tokolobela yango esengeli kokeba prophétie balukaka yango te prophétie balukaka yango te ndoto pe balukaka yango te bien aimé soko luki prophétie diable ayebi akokosela yo prophétie akopesa prophétie omoni makambo yango eza neti juste eza bien mais nzoka nde eza ya nzambe te euti epai ya nzambe te nakopesa exemple mwana mwasi oyo azalaki kosakola na molimo ya nyoka azalaki koloba makambo ya solo me eutaki epai ya nzambe te yango moni paul akomprenaki mpe apamelaki mwana mwasi wana prophétie nyonso bien aimé eutaka epai ya nzambe te ndenge moko na koyebisa oke ndunda nyonso baliaka yango te mbisi nyonso baliaka ye te nyama nyonso baliaka ye te ebale nyonso basukolaka te mai nyonso bamelaka te prophétie nyonso mpe ezalaka ya nzambe te esengeli kokeba bien aimé surtout baprophétie ya koluka ntango ozotambola satan akocomprendre moto azoluka prophétie balobela ye bien aimé akomama yo moko nginga ebebisi vi na yo ebebisi makambo na yo esengeli na biso kokeba nalingi koloba nini bien aimé nalingi koloba boye nzambe oyo ozoluka alobela yo nzambe ayebi adresse na yo ayebi epai yo lalaka ayebi epai ovandaka ayebi epai osalaka ayebi église na yo bato lelo bakoma koluka baprophétie tina balabala namoni na Facebook baprofete babimi mikolo oyo bazoprophétiser na monde entier bien aimé nzambe wasakanaka na ye te prophétie balobi biloko ya bana bapesaka bambwa te yo prophète oyebi bato te kaka ozosakolaka mpona bango namoni mama moko na Canada nzambe alobi namoni mama moko na Bruxelles komo na ye mama Marie na minute oyo ovandi na canapé ozobela libumu mama papa combien de maris baza na Bruxelles bavandi na bacanapé lero wana bazoyoka mpe libumu pasi baza combien ebele bone obeta biso baprophétie pola boye baprophétie ya lokuta ya tchanana akomona mpe bato olie mutu moko nalandaki moko na Facebook olie ezala mutu moko mais okomona ta mosusu na minute wana même okomona 45 mari c'est moi mais mari nini yango nzamba lobeli nzamba za nzamba confusion te prophétie za biloko ya nini te ya Facebook te prophétie nzamba yebi adresse na yo mama si Dieu veut te parler il te parlera. Prophétie c'est quoi? Puisque celui qui prophétise il parle de la part de Dieu. Ndoto est un message au réseau où tu pas en Zambie. Donc cela veut dire quoi? Ce qui Nzamba linga lobela bien aimé. Donc c'est que Nzamba linga peut son message. Message c'est comme une lettre. Bien aimé ce qui ngai miko bachika. Na lingina comme la Elisheba aigle de Dieu azalaka na Bruxelles. Et là on ina kosala bien aimé na kolukana no adresse na ye. Elisheba avandaka wapi? Na zui adresse na ye, avandaka na square de l'aviation numéro 15. Allez na zui na combien code postal? 1070 Bruxelles. Allez na zui na komi kombo. Elisheba aigle de Dieu square de l'aviation numéro 15 1070 Bruxelles. Na kozwa lettre wana na pesi facteur ekokende nango ti akomi na ndako ya Elisheba akoma na ndako ya Elisheba a sonné madame vous êtes madame Elisheba oh c'est moi ok votre lettre yangoyo pe Elisheba kozwa lettre wana fungolia pasteur akomelinga c'est la même chose avec Dieu. Nzamba yebiyo il te connaît il est omniprésent. Il connaît ton adresse, il connaît ton église. Si Dieu a besoin de te parler, Dieu n'a pas besoin, bien-aimé, de faire de toi comme un vagabond. Aucun séminaire gauche, aucun séminaire droite, aux boye pour basola na yo. Non, Nzamba yebi adresse na yo. Surtout dans le domaine ya ndoto, Nzambe tangu kaka yo lali. Nzamba kwa kufungolo matoi pe abandi ko lobela yo nzamba kwa ko livrer un message yo moko pa yo zali bien aimé nzamba pèse un message pour comprendre ah, Dieu m'a parlé. Tu n'as pas besoin yangona abakuka lobi j'étais à mon poste bien aimé. Nous devons faire très attention, très attention. Dieu connaît ton adresse, Dieu sait où il peut te joindre.
Il sait où il peut te joindre pour t'envoyer ta révélation. Tu n'as pas besoin d'aller à gauche, à droite. Il faut faire très attention. La prophétie ne se cherche pas. Parce que c'est un message bien-aimé qui vient de Dieu. Ça ne se cherche pas. Dieu connaît nos adresses à nous tous. Nous devons bien-aimé faire très attention. Ndoto balukaka yango te na kotalisa ndoto entre koma na origine ya bandoto. Ndoto balukaka yango te soko zo luka ndoto bien-aimé Satan akoyi kolotisa yo ndoto. Akoyi kolotisa yo ndoto esengeli okeba bien-aimé okeba. Nzambe aza na plus de 1000 façons ya kosola na biso. Akoyi ko utiliser ba moyen belé, akoyi ko tinda ata mutu. Mutu aye makamazo ye biso komba oyo feza ka nzambe mta oluba na ngai. Nzambe aza na ba moyen ebele ya kosola na biso. Soki même alinga l'autre biso ndoto, c'est lui Dieu qui décide. Ako décider que moi no olien loba na ndoto na loba na prophétie. Olien loba na prophétie na loba na vision. Olien loba na vision na loba na ndoto. C'est lui-même Dieu qui décide. Et Seigneur tokeba bien-aimé tokeba. Donc verset Oyo, il y a Habakkuk 2 verset 1 à 2. Bien-aimé, ils allaient vraiment clair. Habakkuk alobi, l'Éternel m'adressa la parole. Donc Nzamba lobelinga, Nzamba lobeli onandoto. Dieu, l'Éternel m'adressa la parole et il dit, écris la prophétie. Grave-la sur des tables. Bien maintenant, notre prophétie, c'est la même chose. Tout ce que expliqué Binoango. Yango tolobaka na bino, zalaka na kaye tango zolala, tia kaye na mutu ambeto na yo. Zalaka na kaye bien-aimé tango loti ndoto koma yango. Yango Habakkuk alobi, grave-la sur des tables afin que qu'on la lise couramment. Pour autant que yango malamu, on comprendre que Nzambe alobela kingai na date telle, na moyen tel, alobela nga likambo tel. Donc, Seigneur la biso tokeba bien-aimé. Pe na lingi na yebisa yo, muto azotambola na vie ya mabe, muto azotambola na vie ya masumu, eza malamu te bien-aimé alukaka ke Nzamba alobela. Nzamba alobela nini? Yo na Nzambe déjà boyoka nizali te. Nzamba kolobela nini bien-aimé? Soki Nzamba ko kolobela, Nzamba kotindoka na repentance. Mais masumu yo moko yebi yango, vie yo zotambola nango, yo moko yebi yango. Et Seigneur okeba bien-aimé, okeba. Pona souki salelo bien-aimé, na lingina peso verset moko o comprendre que prophétie balukaka yango te, songe balukaka yango te, et pe vision balukaka yango te. Nzambe moko tanga moni ki a jugé eza utile, a solola na yo, a solola na yo. À moins que o utiliser Jérémie 33:3, o senga Nzambe que Nzambe yo lobi invoque moi je te répondrai, na a besoin de répondre nga o souki wana. Mais ne force pas ko tango la gauche droite. Alors, Tokota la bien-aimé, nous avons 1 Samuel chapitre 28. 1 Samuel chapitre 28, versets 6 et 7. 1 Samuel chapitre 28. Nous allons comme un verset. Comme l'ango. Irla Atakai. Bon anniversaire, ma fille. Bon anniversaire, Irla Atakai. Bon anniversaire, on est belé. Mikole, on va botter belé. Hein? Bon anniversaire, Irla Atakai. Julia Prate, Nzamba Pambulayo, Julia Pratesto Prate na ebite, Nzamba Pambulayo ebele, comme l'anga verset 1 Samuel 28, verset 6 et 7. 1 Samuel 28, verset 6 et 7. Nanya kokoma, mutali boso po Nzamba Pambulaka pe makamu na embangu mbangu azalaka mutali boso na makamu nyonso. Bourronville Manoka, Nzamba Pambulayo, Bourronville Manoka, Nzamba Monayo. Alors bien aimé, ouais, merci Annette, Nzamba Pambulayo. 1 Samuel 28, verset 6 et 7. 1 Samuel 28, verset 6 et 7. Nanya Rokoma, 1 Samuel 28, verset 6 et 7. Komelanga yango, et osalanga moi vrai bien. Tokomi wana verset asuka pona mokolo lelo. C'est ce que tu as na ba origine bandoto to kokate. Sandra Kabango eza bien, mais au komindambu na lobi 1 Samuel 28, versets 6 et 7. Yes, merci Julia, merci Esther MTB, Nzamba Pambola Bino, makamdamne kendi liboso. Nzamba Pambola yo, Elisheba na lobaki verset 6, au komi 6. Alors bien aimé, je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Saoul consulta l'Éternel
et l'Éternel ne lui répondit point, ni par des songes, ni par l'Urim, ni par les prophètes. Ah, batalisi biso bien-aimé, Saoul a komaki na vie à mabe. Nzamba sa bwa kisaki ye. Saoul azo tambola mabe, Nzamba azo sepela na ete. Mais Saoul wana bien-aimé, akei ko luka kaka Nzamba lobela ye. Akei ko luka Nzamba lobela ye. Tango akei po Nzamba lobela ye, Bible lobi nini, Saoul consulta l'Éternel et l'Éternel ne lui répondit point. Yo zana besoin Nzamba lobela yo mama. Tango nyonso za Jérémie 33:3, Nzamba olobaki, invoque-moi je te répondrai. Mais Nzamba zolobela te pourquoi? Tala pe bo moina yo. Ah, moni, au monde ngo bebisi longue. O bebisi longue bi pasteur abimi. Ya zolobela bandote comme si mutako tambola mabendenge nini. Mais tozaka na makambo ndoto. Yo zo tambola mabe olingi Nzamba lobela, Nzamba koloba nini? Nzamba koloba te. Balobi Saoul consulta l'Éternel et l'Éternel ne lui répondit point, ni par des songes, ni par l'Urim, ni par les prophètes. Donc bien aimé, ils en a prophétie, ils en a ndoto, ils en a vision. Nzamba boy kolobela Saoul. Pourquoi? Puisque Saoul a allé kotambola mabe. Ndoto balukaka yango te. Ndoto balukaka yango te bien aimé. Na kopé ce exemple ya Salomon. Salomon a lukaka ndoto te. Salomon a salaki kaka malamu. Tangu Salomon asali bolamu, Nzamba ye kolobela Salomon, ye moko Nzambe. Ye moko a décidé les grands okoma. Ye moko Nzambe a décidé lobi ah moi no asali bien. Te tika fona lobela ye. Salomon, sengange loko lingi na kopesa yo. Bien aimé, Nzambe atindaka Salomon te ke lukangai. Salomon asala kaka bolamu na bolamu wana etindi Nzambe Nzamba lobi ah te moi no ifona na betele lisolo, ifona lobela, ifona pambola ye. Mais nakopambole na nini? Nzambe na ndoto akeko tuna Salomon. Atuni Salomon alobi Salomon. Sengange loko nyonso lingi po likambo sali bolamu na eleke bele. Otemolinga temple bolamu na eleke bele Salomon. Sengange loko lingi na kopesa yango na kopima yote. Bien aimé tango Salomon asengaki Nzambe. Nzambe olia pesa ye kaka mayele. Nzambe apesi na bambongo na ba gloire na makambo nyonso oyo Salomon kuta sengaki te. Nyonso elekaki na nzela ya ndoto. Elekaki na nzela ya ndoto bien aimé na nzela ya ndoto Salomon apambola maki. Mais yo pesanga verset oyo Nzambe oyo Salomon asengaki Nzambe lobelanga ezate. Salomon asalaki kaka bolamu yango wana vi na yo salaka kaka bolamu bien aimé. Nzamba komona bolamu na yo ye moko Nzambe ayebi nini oyo akoki kopesa yo. Alors bien aimé nayebi te nalingaki napesa bino nzela po benga mais namoni l'air ekei mais okoki kokoma na place ya kobenga okoki kokoma okoma na yeba ko tanga soki na koyi ko répondre na moni ndeko moko akomi awa mon pasteur tout ce que je vois en songe ça se réalise comment c'est pas why ndeko aza anglophone hein aza pena anglophone donc ba why ezali awa nazo comprendre te hein na ba abréviation boye banga za tata mukolo na iba langage ba jeune te hein il faut vous comprendre que ndeko alobi mon pasteur tout ce que je vois à songe donc nandoto nyonso mona nandoto ça se réalise nyonso na mona nandoto ekokisamaka je ne sais pas donc na habité why donc pourquoi je vois dans vision na mona na ba vision deux fois ça me fait même peur de dormir donc ndeko alobi nyonso amonaka na ndoto ekokisamaka pe ayebi te oyo amonaka mpona nini oyo amonaka na bavision des fois ebangisaka ye pe elongolaka ye kimia ya kolala. Alors bien aimé nakolinga na yebisa bino boye likambo bandoto nakanisi mbala nsima ntango tokoya tokoexplike ndoto eutaka epai ya Nzambe elongolaka kobanga te.
ndoto eutaka epai ya nzambe au contraire epesaka kimia. Ndoto ya nzambe epesaka kimia. Ndoto ya nzambe elongolaka mutu kimia te. Po nzamba kolongolo jamais po alongolo kimia. Ye komo na ye Jehova shalom. Aza mopesi na kimia. Yango na lobi mbala ya sima mercredi tokoya kolobela bino sur ba origine ya bandoto. Eza na bandoto eutaka epai ya nzambe. Eza na bandoto eutaka na makanisi ya moto. Eza pe na bandoto oyo eutaka epai ya satana. Alors bien aimé, tu vas expliquer. Na kanisi ndeko bomba répondre question na yo, okozwa réponse nango mercredi tangu tokozonga na likamba bandoto. Na senga na bino po lelo moyena ya ba téléphone na lero ezalité. Soki mutuza na question okoki kokoma na ko répondre yo puisque émission oyo ya bandoto de toutes les façons ba émission na ngani nyonso ndenge boyebi ezalaka ba émission moko participative. Eza ba émission oyo sengeli bo bengaka bo komaka to nazana bino na contact. Puisque les camarades ndoto eza likambo eza capital ndoto eza vie ya mutu bien aimé batu bakufa na nzela bandoto batu bapambola na nzela bandoto batu bazwa maladi na nzela bandoto yeba na ndoto bakoyi pe kobwakelo maladi babwakelo maladi na nzela bandoto donc ndoto basakanaka nango te basakanaka na ndoto te bien aimé na kopesa exemple ndeko moko nazo anticiper kaka metoko zongelaka ngo ndeko moko alali na ndoto na ye azomona nini alegra azokoma ndeko alali azomona nini na ndoto na ye amoni ke azali kobunda na bato wana bayaki na batonga baserenge mutu wana na serenge na ye bazobunda balingi abatia ye azobunda azobari azobeta bango mais na faux pas moko atubie serenge wana tanga lamuga bien nasali cauchemar bien aimé ndeko oyo ya monango cauchemar eleka mikolo après ce qui 2 mois ndeko oyo kanzoto bien te aki l'hôpital batala nini VIH. Or ndeko oyo azali kotambwa na kobanga nzambe zali ndeko mwasi azali kotambwa na kobanga nzambe azalaki ndeko oyo ayebaki ata mobali te puisque alaki na 23 ans banga nzambe makasi mais baye kobwakela ye maladi na ndoto na kati ya ndoto na butu bien aimé batubie serenge ndeko azalaki vierge oyebi na médecin azo comprendre te médecin lobi sirement lokolo oza vierge sirement ntango mosusu utilisaki lame moko ndeko alobi jamais lame te loko te est-ce que basalaki o perfusion te ou transfusion te ndeko alobi jamais bien aimé maladie mystérieuse tango tosoli na ndeko abi passé na comprendre te puisque nayebi kaka po ngai tango muto ayaka epa na nga oyo likamba délivrance na tunaka nanu mama yebisanga na bandoto na olotaka puisque révélation tozoluka bato ebele baza basi bazwa ba révélation bango moko po ndenge tozalaka boye mutu nyonso aza d'abord prophète ya vie na ye moko mutu nyonso ye moko aza nanu prophète ya vie na ye bandoto nini yo lota yango naloba ko néglige ndoto te yango omoni chapitre oyo bien aimé livre eza très capital nako souhaiter que livre ezo makala te soki nzambe permettre d'ici mois de mai livre efebima bien aimé nako souhaiter que il faut mutu nyonso oyo penza linga révélation oza na livre oyo ekosungo makasi bato ebele vi na yango ebeba bien aimé kaka mpona konéglige ndoto mwana mwasi oyo mama natuni ngai mama yo bandoto nini olotaka oh papa ngai nalota bondoto moko kaka ya monene oyo nalotaka ezalaki cauchemar moko nasalaki ngabi cauchemar nini yango abi nanga papa namonaki bato moko baye kobundisa nga bazalaki na baserenge bazoluka batianga serenge wana nga nazali kobeta bango na kati ya ndoto na nga nazobeta bango mais moko aresisaki kotianga serenge wana ndoto nalota kaka yango nga bisima nango nini osima nango eleki kaka ti après 2 mois ndenge baye kozwanga na maladi ya sida na me mama babwakelaki yo maladi na ndoto babwakelaka mutu maladi na ndoto mutu apambolamaka na peso exemple ya Salomo apambolamaki na ndoto donc ndoto basakanaka nango te na ndoto nzambe akotaliswa avenir na yo tomoni Joseph non pardon Joseph ayebaki avenir na ye na ndoto
ndoto mosu ezoya mpona koavertir yo ndoto mosu nzambe azotaliso nzela nini yo kozwa ndoto mosu nzambe azotaliso libala olingi okende eza bien te donc ndoto ezali kwa blague te bien aimé émission oyo nakosenga na bino borataka yango te tous les lundis tous les mercredis 2 jours seulement hein? 2 jours na semaine soki namoni bino bozoparticipe mingi nakobakisa 3 jours puisque makambo eza ebele ya koloba boyebisa bandeko na bino boyebisa baninga na bino balandaka nasalelaki bino mokolo wana sondage nakolinga tosala sondage lelo totala est-ce que heure nini toponi émission eleka puisque nazomona bato boza ndenge nga nalingi te nalingi namona mpenza bato ebele soki ekozala kaka boye alors nakodécale émission to nakotiango na après-midi puisque déjà na 19h toza na pourquoi je souffre hein, pourquoi je souffre kuna bamate ya ndenge na ndenge ezotalisa délivrance ezalaka na 19h donc bien tokodécale yango totiango ata na moi tokotala ndenge nini mais natanga nano namoni bandeko mosusu bakomi ndeko akomi alobi papa, alors si tu rêves tout le temps que tu te bats avec les gens, mais tu leur tapes tous, mais ça se répète tout le temps et c'est le même visage que tu vois, ça veut dire quoi? Ce que lota que obundakana batu tangu nyonso bayaka kobundisa yo. Tangu nyonso bayaka kobundisa yo mais obetaka bango. Pe et se répétera tangu nyonso. Donc ce qui va visage wana omonaka yango. Donc nzambe quelque part azotalisa yo epai bitumba na yo eza ko uta. Quelque part elingo lobaki nzambe azotaliso état d'âme ya batu. Batu wana ndenge mama komi namoni ke ayebi bilongi ya batu wana. Puisqu'à l'obi et c'est le même visage. Donc ce que yebi bilongi ya batu wana par exemple baza bato ya famille na yo donc nzambe akotaliso état d'âme ya bato ya famille na yo azotaliso batu oyo tala bango bato babundisaka yo ntango bakobundisa bakoya na nzoto boye te bango bakobundisa misala na yo bakobundisa libala na yo yo ozomona bango te me nzambe asatalisaki yo ke baproblème na yo ezouta na batu wana ndenge Job ayebisi biso que le malheur ne sort pas de la poussière et donc le malheur vient des hommes donc batu wana nde bazalaka base ya makambo na yo alors yo eloko kosala tango nyonso bondela bunda bitumba pe bitumba na tango ozobunda yango matisa niveau Apocalypse 11:5 elobi si quelqu'un veut vous faire du mal que du feu sort de votre bouche et consume vos ennemis. Donc, bato wana baza binemi na monde à ténèbres. Yo kozwa binemi a moité, mais na monde à ténèbres wana comme baza binemi na yo tindelaka bango moto bien aimé, ndengo betaka bango mikolo nyonso, kobaka ko betaka bango mikolo nyonso na mama Liliane bozo papa bango bozo kombolaka bango mikolo nyonso. Donc voilà, une réponse ta ko pesa mama, nzambe a pambola yo. Na moni sundeko akomi, ndeko bonsoir pasteur. Nga lelo na loti nazalaki na fiancé na ngai a se déplacer muke akoti na lopangu moko po asolola na basi moko mais lopangu yango molili makasi nga nalandi ye na bimisi ye kuna na lopangu yango pe tangu tokomi libanda namoni mbala moko lumière eyambi biso pe esengo etondi ye voilà. Donc awa mama na biso alobi azalaki na do aloti azalaki na fiancé na ye tango bazo tambola amona fiancé na ye koti na lopangu moko po asolola na basi moko bazali na kati ya lopangu wana mais problème ezalaki ke lopangu yango ezalaki molili makasi alors ye alandi mobali fiancé na ye kuna alandi na kati ya lopangu wana akei kobimisa ye na lopangu yango pe tango abimisi ye bakomi na libanda mbala moko lumière makasi ekoti pe fiancé na ye esengo ekoti na motema donc ndoto eza clair donc nzambe azotalisa ndeko mwasi esengeli obondela makasi soit eza makambo ezosalema soit eza plan ya monguna nzambe aza koavertir yo donc eloko ni ezali awa ke soki nano esalema te plan na monde ya ténèbre ezali ke mobali na yo akweya fiancé na yo ayeba kokweya na nzela ya basi moko ya ténèbre basi wana ya ténèbre soki bakweyisi ye bakoanvute akokweya te na volonté na ye akokweya te ke ye alingaki akweya
akokweya puisque baséduire ye mpe bamvute ye bakotisi ye na makambo na bango ntango ye akokota kuna akozala malere me akoyeba ndenge abima te yango omonaka mobali bakanga na kisi azoyeba ndenge abima te donc quelque part so na comprendre awa mobali oyo bakoki kokanga ye na kisi fiancé na oyo bakoki kokanga ye na kisi mpe ntango akokota abanda kovivre na bana basi wa yango babi akoti na lopango wana akobanda kovivre na mwana mwasi wana ntango babanda kovivre me mobali no akozala malere akosepela te mais nzambe azotalisa ndenge yo moko moni ke ntango okoti na lopango olandi ye kuna mpe na lopango ngo okuti ténèbre donc cela veut dire que mwasi wana aza moto ya misala mabe aza moto ya molili ya ténèbre donc ndenge nazo insiste ke soki fiancé na yo nano akota na makambo wana te donc ce que eza plan oyo bazobongisa ke akweya bakanga ye na kisi donc soki omoni likambo wana esalami nzambe azotalisa ke yo mama kobwakisa mobali te yo mama koloba te lokola komi na fille wana nga na tiki na nga te bible obi par ta faute tu perdras ton héritage donc nzambe azoconfirme ke fiançailles to libala wana eza na kati ya volonté na ye me bitumba ezali na nzela ya bakarashika bakalawonga bajubarita bakosala makambo bamantsanga bakosala makambo badetourne mobali wana me mobali akokende bakozala malheureux kobwakisa ye te nzambe alobi yo kende kobondela kende koarrache mobali na yo na maboko ya bato wana kende koarrache ye ntango mpe kobimisa mobali na yo na kati ya makambo wana na kati ya libala wana okomona mobali na yo akokoma mutu na esengo mpe lumière pole ekokota na kati ya vie mpe ntango mobali na yo akobima na makambo wana lumière ekoya donc cela veut dire akomona clair bakanganga nde na kisi makambo elekaka yango oyo donc voilà oyo nakoki koloba mpona mama na biso message monsieur ezali pasteur please je veux l'adresse de l'église ici à Lyon ce sujet est très important pour moi allegra komela papa na biso soki mama na yebi te Zuzenit Blacklight soki nini eza l'anglais nakanisi alingi adresse église komela ye numéro tokosola na ye hors antenne natala so ba message monsieur ezali natala so message monsieur ezali pasteur nalota ke na mire ya chambre ya fiancé na nga bakomi séparation empire chaque fois en plus chaque fois soki nalali kuna nalotaka bien te mpo na ye na famille na ye nalota lisusu ke bazobimisa nga kuna après naloti bazopesa nga numero oyo ezokombattre nga me nakanga yango te donc ndeko na biso alobi alotaka na mire ya chambre ya fiancé na ye bakoma séparation mama nakoloba na yo nanu boye zonga nanu epai ya nzambe tuna nanu nzambe soki libala wana eza na kati ya volonté na ye na uta ekoloba awa ke nzambe ntango so alobelaka biso mpona kochange biso ba direction ntango yo loti na mire ya chambre chambre eza déjà libala yango omoni babi ke le lit conjugal soit exemple de toute suire nalingi naloba makambo mosusu te mpo ekozala malamu te nde yo nayebisaki yo ke bapesa numero mpo oyeba kobenga d'ailleurs numero na ngai ekomami wana na écran nayebi te soki ozomona yango numero ezali 06 50 88 89 83 06 50 88 89 83 benga ngai na kopesa ba détail mosusu oyo eza privé bongi kaka na yo mais ntango ozomona na mire bakomi séparation nani akomi séparation peut-être c'est Dieu qui a écrit nalingi kana yo penza obenga ngai hors antenne na koyeba kopesa yo ba précision par rapport ya situation na yo et j'aurai aussi quelques questions à te poser alors ndeko alobi après quelques jours fiancé nanga ayininga
nyonso namonaki na ndoto esalemaki après famille ya ex na ye baya donc eza ndeko ye moko azo continuer ndeko akomaki likambo ya photo ya séparation na mur alobi lisusu après quelques jours fiancé na nga ayininga nyonso namonaki na ndoto esalemaki après famille ya ex na ye baye epai na ye bazoloba ke mwasi moko te akozala kimia awa il faut kaka ex na yo azonga nayoki bango nabatamaki na chambre après nazwi bakomba ebele en live ti na ndenge mobali aboyanga ayinanga voire même aya kobima epa na biso mais azonga te donc na regreta makasi me nzambe asunganga nazwi mwa kimia aza pe mobali ya liboso nalingi awa na Europe depuis na ya poto me nyonso namona ngo na bandoto. Donc maman, moi je pense que ça peut aussi être le langage de Dieu. Nere tolobaye ke nzamba lobelaka biso pepo na kopesa biso ba orientation. Omoni yango nalingaki ko loba makambo mingi te yo moko yeko amema komema yeko ma ba précision. Moi je vois plus que mobali wana nzamba zomona direction eza ya yote. Nzamba moni direction eza ya yote. Mingi tozaka na problème libala tant to tuna kan nzambe te. Nzamba lobi invoque moi je te répondrai mais biso to invoque kan nzambe te. Nzamba lobi malheur aux enfants rebelles qui prennent des résolutions sans m'avoir consulté et qui font des alliances contre ma volonté. Ezateka pour mobali alingi yo ke nzamba za d'accord. Non. Mobali muso alingi yo mais nzamba za d'accord te. Yo po kolinga mobali muso nzamba za d'accord te. Mais nzamba yi mobali oye abongisa pona tina na yo. Donc maman benganga quand même na koyeba ko sola na yo clair. Donc au monde makamna bana djako loba yango yo mo ko pesa biso précision na suka. Donc voilà on a ko loba adresse ya église yango wana eza clair adresse église ezali clair nzambe apambola bino. Alors na bandaki na ete so bozana makam na ebite so ki bozana suggestion ya kosala ngana lobaki boye tout ça la sondage puisque ngana tiaki heure oyo après prière ya mamali puisque na yebi que heure wana awa na Europe en Afrique eza heure oyo batu baza okende kolala donc avant lala olandi na matin sur les ndoto peut-être nzamba kolobelo na butu wana comme c'est ko sunga yo mais ndenge na constater na moni vraiment boza mingi nenga na lingite peut-être za na bandeko baza na posa balanda mais nzana papa ndeko moko alotelaki nga ndoto moko pe pona fiancé na nga. Papa ndeko moko alotelaki ngai ndoto moko pe pona fiancé na nga. Ayelaki na bibon moko esalaka ye pasi me alingaki koboma yango te. Jour mosusu nazwi décision na bomi yango pe ye asepeli akomi kosimba mutu na ye alobi na nga merci pona bomi bibon wana akomi na kimia merci papa. Ok donc fiancé azalaki na bibon je pense ndenge ndeko alotaki ndoto alors fiancé alingaka koboma bibon wana te po esalaki pasi mais maman na biso a bomaki bibon wana pe fiancé a sepeli et ça là qui est bien donc tout le azwaki délivrance ni ntokoki koloba na kati ya ndoto wana bibon eza eloko oyo eza agréable te bibon eza eloko esalaka mutu pasi mais mutu alingaka basimba bibon te boyebika ndenge bibon ezalaka bibon eswaka mutu mais mutu akolinga basimba yango te mais bibon wana ezosala mutu pasi. Alors fiancé azalaki na bibon bibon eza problème oyo eza ko déranger vie ya mutu mais mutu alingi ko creuser abcès wana te mutu alingi ko boma bibon wana te donc problème wana evandi kaka alingi tangu suko aborder likambo wana te avanda nango mais balobi tangu mama yo moko kei obomi bibon wana
et libérer fiancé na yo a comme ne senga comme na kimia. Donc tango yo boy ba traiter bibon, mais tango ba ko traiter bibon wana yoka ko sepela bien que passe yoka ki. Donc c'est ça. Moi je crois maman que fiancé na za na problème moko ezotungisa ye. Problème on eza makasi ezotungisa ye. Des fois même azo éviter que yo ye ba problème wana. Eza problème ronjaka ye depuis kala. Mais nzamba azotalisa que yo il faut sunga ye na problème wana. Yo il faut aborder les kambwana, yo il faut sungaye na situation wana. Pe okomona eko ya kopesa ye kimia alukaka bima na situation wana, mais ayeba ndenge nya kobima na ngote. Mais nzamba kotalisa ke lisungi na ye eko uta epai na yo. Alors maman zala vraiment sensible na yango. Papa soki ozolo takaka ozalaka na mai lokola mai maziba elakisi nini s'il vous plaît papa. Bandoto msinazolinga ko aborder on sikote mais comme eza ba question na mona ko aborder yango soki mutu omimona ka toujours kaka na mai ezotalisa ke vie na yo eza contrôlé na ba esprit des eaux, vie na yo eza contrôlé na milimo ya mai oyebi ke na mai eza na milimo erenyaka kuna ndeto meseni koloba des fois mami wata mutu musupe tanga zolo tazana mai donc vie na ye batango na mai pe mutu wana des fois ba komisa e sirène vie na ye akozala mingi na ba esprit des eaux o bazo contrôler tant mutu akoma sirène na kopesa un exemple moi c'est mon kaka ye mibali baboya kayete ye ka mutu boya ka mibali ye akoisaka ye boy donc moi si wana yazo mona neti eza chance na ye eza chance te ezande esprit wana ya sirène po bato ba discerner na sirène mabe so balobi na muto za sirène mutakanisaka ke ba fingi ete sirène eza ko finga te muta ko za la sirène sans ayeba ke aza sirène oyebite ko za sirène na kopesa exemple bato mingi ba comme ça bango ba sirène tango za na no mwana muke bakatio banzoloko tango suna mukuwa moko ya mbisi moko boye ya nini donc bazo transmettre yo to bazo livrer na esprit des eaux. Yangwana mutu tango azolota tango nyonso na mai c'est incontournable yeba que vie na yo eza dirigé par les esprits des eaux. Eza l'alliance moko salama entre milimo mai peut-être na ba parents na yo ba mususu komona tango mususu ke tango bakende ko sala kisi mama zala ko bota te bake ko sala kisi wana bazwa kango to elamba ba bwa kango na mai. Donc, lobby maman on a bouti. Donc, c'est les esprits des eaux qui commencent maintenant à contrôler l'enfant. Donc, et seigneur les locaux, tout ça on a mutu na biso, soko lota katango nyonso mai. Donc, âme na yo ezana problème na mai. Donc, osa contrôler na ba esprit des eaux ou bien osali sirène. Sirène est là ba cité atami balbe osala ba sirène. Donc, voilà, bien aimé, on a royi koloba par rapport à la situation oyo. Na lobaki ke tozo sala sondage nombre tozali eza nombre oyo nga na lingité puisque matière oyo eza matière moko très profond bien aimé vie ya mutu eza na ndoto batu mingi nzamba komela bango lettre nzambe eza nini ndoto eza lettre nzambe mais écoute yo te donc cela veut dire osimbi yango te ozwi yango te lettre ezongela nzambe donc nzambe message na ye ezongela ye lobi au mon avis na ezo bongate donc ndoto eza très capital ndenge na yebisibino Joseph ayeba ki avenir na ye na nzela ya ndoto Jacob vie na ye changeaki na nzela ya ndoto Salomon apambolamaki na nzela ya ndoto tozomona bien aimé donc ndoto eza très important ndoto eza eloko akosaka na ngote Jacob apambolamaki na nzela ya ndoto Panetier akufaki na nzela ya ndoto bayebise na ndoto ke yo ozokufa donc ndoto eza eloko akosaka na te bien aimé ndoto na osalaka nango nini ndoto na yo bien aimé otiango wapi abakuka lobi oyanga na komaka yango ya yo osalaka nango nini donc chapitre eza chapitre très capital makambo ya bandoto yango na lingi mutu nyonso bien aimé tosala na bino sondage ngana lingi na sala par rapport na bino puisque nazote ya bino naza ko transmettre bino oyo nzamba tie kati na nga soki bokozala mingi te ekosunga ngai te alors na suggéré na moni héros ya butu peut-être c'est vrai batu mingi balali ça c'est normal alors totia yango na moi tokotia yango na 15h tokotia yango na 14h
tokoti yango mpe ata nsima ya prière ya mamali ekozala ngo mabe te. Me namoni ndeko moko akomeli nga ye alobi nzana tala ndeko akomeli nga ye alobi papa totia yango na 14h. Ndeko alobi c'est mieux l'après-midi. Ndeko alobi pona ye c'est mieux l'après-midi. Bon namoni pe ndeko muso akomi à 22h avant la prière de Mamali. Na 22h avant la prière de Mamali. Na ebité bino bolobi nini. Bien mais la zosa la sondage na bino o vous en ligne bozo landanga et vous allez bien puisque tant on a basculer et déranger binoté. Donc bopé sangai heure mutu na mutu to ça la sondage comme ça tu vas arrêter heure moko et quoi arranger bisonios. Donc voilà. Toi bah déjà que na 19h nazala déjà dans l'émission pourquoi je souffre. De 19h 20h c'est pratiquement impossible. Na monde de 22h 22h c'est possible. 22h est possible, na gogo sur l'émission à 19h, na succès 20h30, na pemi 22h na zongi, ça me dérange pas. Mais na lingi bino bo pe sangai heure oyo eko arranger bino. Entre-temps, ndeko muso alobi papa soki ozolo taka kaka heure nyonso epa na bino elakisi nini. Na ko répondre nango ndeko muso alobi papa soki moyen ezali na butu entre 20h30 et 22h. 20h30 déjà la possibilité parce que 20h30 nazo si sa émission nanga ya pourquoi je souffre. D'ailleurs lobby na kolobela sur les maladies incurables, na kolobela sur les maladies héréditaires, na kolobela sur les maladies compliquées, les maladies difficilement à diagnostiquer na kolobela yango lobby. Donc heure wana il y a 20h30 et la possibilité soki bokolinga l'heure il y a 22h, pourquoi pas 22h30? Entre 22h ou 22h30 et vous allez bien. La monnaie vous avez 22h ou 22h30. Dekalobi papa soki ozolotaka kaka air nyonso et pas na bino et l'axinine. Kolota l'air nyonso et pas na bino ezotalisa ke âme na yo eza na lien moko na et pas na bino. Par exemple, basala ba cérémonie, basalem na cérémonie na lupango wana. Donc cela veut dire âme na bino ezalaka toujours lié na lupango wana. Et koki pe kozala lupango na bino wana ezali prison satanique et pas bakanga bino. Bakanga bino na lupango wana. Tomona mapango mususu babe ba parents babengisa banganga baya wana. Donc soko zolota l'air nyonso pas na bino. Donc tiaka en bref âme na yo eza na lien moko spirituel na epai na bino. Et vous voyez qu'on appelle prison satanique pour natia na bino. Obima na nzoto mena molimo obimate. Yango nzamba zo sa Abraham quitte le pays de ton père. Quitte la maison de ton père. Mais batuminga babima na nzoto me ba ame na bango etikala kuna epai na bango. Na kanisi question oya mama na ko expliquer en autant na kolobela ba ndoto o ezotalisa biso ba prison satanique na ko ya ko développer ngo malam. Voilà, bien-aimé. Nzamba Pambola, Mimi la gloire Nzondo Mio, l'étoile montante, que Dieu te bénisse. Micheline Moseka, Nzamba Pambolayo. Julia Nzamba Pambolayo. Esther MTB, Nzamba Pambolayo. Bon anniversaire encore, Irla Ataka, Nzamba Pambolayo. Pambola, gloire Batika David, que Dieu te bénisse. Nzamba Pambola, Bino Nyonso, Oyo Tina Air d'Artardif, Oyo, Bo Zilaki, émission Oyo. Alors, na senga sondage, na moni bandeko mingi bo réagir te. Donc, vous avez la faute na ngai te, mais na moni jusque là, tozo kendi na 22h ou 22h30. Heure autre ou bande émission. Puisque l'après-midi, c'est moins compliqué. Bato musu ba papa to kende ko zobana na classe. Papa to kende ko zobana na classe. Mingi ba koloba nga ndenge wana. Pe mingi ba koloba ke tozana musala. Alors, na moni que 22h ou 22h30 et que ça la bien. Émilie Goutier a dit oui papa 22h30 sima tu entamé na losambo ya mama. Voilà, c'est une bonne chose. Donc voilà, Nzambe a pambola bino ebele na lingi na bondela pona bino na lingi na bondela Nzambe a permettre que bolo tabandoto kitoko
alobela bino muto alotaka te banda lelo abanda kolota ndoto puisque nakofungola ngo pe eza normal te ke yo mwana nzambe olotaka te eza normal te fo mutu nyonso ayeba kolota soko ozolota te eza malamu te donc esengeli ke mutu nyonso ayeba kolota ndoto puisque nzambe alobi akosopa molimo na ye na mutu nyonso pas seulement ka mutu nyonso alotaka ndoto mais mutu nyonso azala apte ya kokangaka bandoto na ye mutu nyonso azala apte ya kokangaka bandoto na ye. Voilà, donc tous les lundis na tous les mercredis tous on a l'interprétation des songes ou le monde des songes et ses réalités à partir de 22h ou 22h30, mais tous les mardis na jeudi tokozala la nuit porte conseil. La nuit porte conseil, tu es obligé, tout ça, la sima ya prière ya mamali. Là, on ne va pas bouger. La nuit porte conseil, ça veut dire quoi? Bah, problème aux anango, aux ezolongolo pongi, aux ana kimiate, aux ana besoin de conseil. Bien aimé, au rubenga biso, au talisi problème na yo, et papa nga eli kambo tel, les autres dérangenga, vraiment la zoé bandinga au salate, aux ala anonyme, au pesa kombo na yo te. Au pesa kombo te, expliquer ka problème na yo petango ozolo ba problème wana yeba ke kaka yo moko za na problème wana te bato bazé belé o za na ba même problème donc bato wana bien aimé tango oko benga réponse to ko pesa yo e ko sunga bande ko mususu pe o baza na même situation que yo za na ba problème déjà ndenge na za na jana ba sujet belé o bato ba benga kinga déjà ba pesa kinga ina ba ko traiter yango donc bande ko nyonso za na problème ozoko kolala pongite ozana likambo ezo salo passe ozana décision moko il faut zwa mozo yebate bien aimé yo okubenga na émission wana la nuit porte conseil do banda kozala tous les jours et non pas tous les jours mardi na jeudi à partir ya 0h45 puisque wana eza la nuit porte conseil mutazo luka na sala nini mobali alinga est-ce na lingaye est-ce que leki na ngana bengi sa etona tika boy tout ça vous avez besoin de conseil à Nzambe yo rubenga to répondre yo na grâce au Nzambe atia kati na biso pe na sagesse au Nzambe atia kati na biso. Voilà bien aimé Nzambe a pambola bino to kei bongo na kobondela to kangi mi sous place ozwami pe na zo bondela pona bino nyos Nzambe to pamboli yo to pesi yo merci. Bible dit que à chaque jour suffit sa peine. Matière au pesibiso lelo Nzambe sala biso grâce to digérer yango malamu pe Nzambe yango batsa un plus kati na vie na biso ya révélation yo lobi ke peuple no azo nyoko ma pa zangi boyebi kasi Nzambe boyebi zo uta na révélation ko ute pa na yo mingi lobela biso kasi Nzambe to sala attention te lelo toza ko souffrir yango au travers loba oyo ba ikaye ko ya na miso na biso Nzambe kolo en tant que moumbu na yo na eko bonde la pona mutu nyos oyo alotaka te oyo aretenaka ndoto te banda lelo naza kobengana molimo nyonso eyaka koyiba bandoto oyo arashaka bandoto ya bana na yo po te bazala révélé te na bengani yango na kombo na Yesu Kristo molimo nyonso oyo ampeshaka bana na yo balota Nzambe na bengani yango na kombo na Yesu Kristo yo lobi ete na tango ya suka okosopa molimo na likolo ya bana na yo nyonso bana mike bakosakola bakolo bakozwa bandoto pe bilenge bakozwa bimoniseli Nzambe molimo wana oyo ezali molimo mosantu na minito nazo bondela ndeko nyonso azolandanga ezala en direct ezala en différé Nzambe tika ete molimo wana oyo ezali molimo mosantu ekita likolo na mutu nyonso na kombo na Yesu Kristo epai ozolandanga mama epai ozolandanga papa molimo mosantu akita kati na yo asimba kati na yo asimba bomoi na yo pete oyeba koyamba molimo bandoto oyeba koyamba bisakoli oyeba koyamba bimoniseli na kombo na Yesu Kristo Nzambe butu na lelo lobela ebele nkolo oyo balota kate balota Nzambe butu ya lelo ezala butu ya révélation
pe sommeil ya moko na moko ezala sommeil moko paisible, éloigner passé, éloigner ba mari de nuit, éloigner ba femme de nuit, éloigner ba cauchemar, éloigner nyonso abokeseni o ezo ute pa na monguna kasi yo nzambe o fungola mato ya bana na ndenge utiko yebisa biso nzambe o fungola misu na bango ba yoka yo ba mono na butu na lelo afin que vie na bango échanger lettre nyonso ezala ki message na yo nzambe o tindela ki moko na biso kasi tozwaka yango te nzambe tika te o renvoyer biso yango o renvoyer biso ba révélation afin que nkolo to yeba ko bima kati na pasi oyo. Merci na nyonso nkolo sala biso grâce et émission ezala suivi na un grand nombre nzambe ya batu bazala ebele pona kolanda émission oyo afin que peuple eba na kobika na kombo na Yesu Kristo. Amen. Nzambe apambola bino ebele penza apambola bino bokende kolala bokangana no ba Facebook bolala nzambe pasolola na bino yo Facebook l'air nyos okomati kolota Facebook okoma kolota Facebook ma be penza tikana no Facebook soko akosampase nango te kanga téléphone na yo lala nzamba ko kosola na yo pesa nzamba occasion ya koyeba kosola na yo bien aimé na bandako na biso na mapango na biso na ba appartement na biso totiaka ba boîte aux lettres po soki facteur aye akuta komba eba azalaka awala telo lettre na yo donc yo pe boîte aux lettres za pongi na yo il faut lala po nzamba déposer message wana soki yo lala te bien aimé za pasi mikolo ko ya to kobondela pona batu oyo balala kate bato balala kate to kobondela pona bango. Nazo rappelé bino vendredi oyo na centre missionnaire la source de vie à Paris, centre missionnaire la source de vie où les églises na biso église abana itumba où nzamba salbiso ngoluto kamba ezwami bongo na boulevard Gallieni numéro 8 92 230 Gennevilliers. Bien aimé toza bongo na veille munene vendredi oyo ya semaine oyo vendredi oyo semaine oyo vendredi le 6 tozana veille munene oyo sujet nango ezali bongo tokobondela pona ba maladie nyonso incurable tokobondela pona maladie incurable tokobondela pona maladie difficile à diagnostiquer tokobondela pona maladie résistante maladie moko esilaka te mutu pasi moko ewumela esilaka te tokobondela pona maladie incurable maladie héréditaire nyonso ya maladie autisme je sais pas mémoire esalaka te soki ndenge nini impuissance sexuelle même stérilité pesa maladie oyo nyonso abengi maladie bien aimé tokobondela mpona ntina na yango. Donc veillez na biso ezali vendredi à partir ya 22h30 na invité bino nyonso Saint-Esprit akozala à l'œuvre docteur Jésus akozala à l'œuvre boya penza ebele oh yanga diabète oh yanga cancer oh yanga soki barin oh yanga soki nini nyonso wana nzambe akoyeba ko traiter yango. Donc vendredi oyo le 6 avril boya penza ebele pe adresse na biso ezali boulevard Gallieni numéro 8 na 92 230 Gennevilliers. Atoza na Belgique, atoza na Londres, atoza na Birmingham, ataso koza wapi bien aimé kozanga te yaka nzambe akangola nzamba bikisa yo. Pe nazoyebisa bandeko ya Manchester mama li azana bino bandeko Manchester mama li azana bino c'est quelle date? Du 6 au 8. Ah, donc tant que c'est au banda maman li azana na Manchester. Ah, donc maman li azana bino kuna na Manchester. Vendredi au biso zana veille ah maman li azana bino kuna na Manchester. Donc du 6 au 8 ils ont retraite na église et pas pasteur apôtre Diba. Et pas apôtre Diba kuna na Manchester. Donc maman li azana bino ngana azana bino awa na veille où ils allaient vendredi le même vendredi. De la Manchester bozala ebele avec mamali azana binokuna vraiment na ebi ke beaucoup pambola makasi na ebi ngolu eza epa ya mwana mwasi oyo nzamba kopambola bino makasi na nzela na ye. Voilà bien aimé pona sikoto suki awa tokomi bongo lobi na midi na 5h na limite nzoto pezo kokate bien aimé pour ça ezali men nzoto eza peu fatigué donc maman li azana bino na midi
lobby l'après-midi na bino peut-être na quelque chose, hein, il y aura quelque chose avec moi l'après-midi pe na 19h tokolobela ba maladie incurable autre souk salango bongo vendredi. Mais nazo rappeler bino pe lisusu que du 27 avril au 29 avril toza bongo na retraite munene o to bengi bongo Yesu kota likambo nanga. Du vendredi 27 avril au dimanche 29 avril. Comment est mon agenda na yo? Du vendredi 27 avril au dimanche 29 avril toza bongo na retraite munene ya prière à Paris o to bengi bongo Yesu kota likambo nanga. Donc bien aimé ozali banda ya Paris banda déjà kozwa ba disposition poser ba vacances na musala zwa ba RTT na yo du 27 au 29 donc ça vendredi samedi dimanche to sukisi de boya ebele Yesu a kota makambo na bino nzamba pambola o bien aimé na suki awa pour l'instant donc to monani bongo lobby alors na lobby bongo kende ko lala malamu nzamba pambola bino bye bye.